Yo, abandonne yo comment c'est ma prophète. Tali yo. Papa Mboli. Allô bien. Maman ndo ka papa Mboli. C'est pas mal yo. Oh yo nga. Asima ngate. Afiko sima ngate. Na biso nini? Woba na bala yo. Abala yo. Ndumba mbot. Ya ni nyema. C'est mon prophète. Prophète. Na ko na zonga na. Eh maman baza. Donc ba na ngaza awa. Eh je m'en fous. Lembe le biso. Bon ni ko za ndo ka bala. Mo ba lu fa yé bangwa yo ka. Ko za ndo ka bala. Ko za ndo ka bala. Non, ndumba la zone senga. Ya bala ki. Ata mo bana. Nana bangelo te po nda osana oselo te ngaba relation na sana yo tele na za ba relation yo tele make yo ko kana classe validé ya lo te mo ngaba kana yo ba so na sana ngo ala di ko moni ba so na sana ngo lo sana ba ngo te mo de loko etani ngaite etani ngaite ona ngo to so motara ngo ngo zo mi lo nene Cornélie Mli et Maïa. Na saini ko. Na yebisi. Na saini. Po se loko. Oye loko te. Se mano sa na saini yo. Ma pa sa ma. Alo kuna yo. O ti na ngadu ba ba. Na yo kebiso. Tika prophète. Na ndeni. Na ko salofo. O se lo te. O se lo te ba le bible o se lo te na o tika te na ko. Na o tika te na ko na la kisa yo. Ngani mapambo ngai. Mapambo. Ngani na kiso ya ngoza prophète. Ngai. E lo te na nini yo zana. Na fa le lo bima kede bima ko benga lo te bima ko benga na tina na sika lo ba ngati ko bima moko yo se lo mais na biso non la pas molisé ba na ki tangelo ba la so ba se lo te ngadi na ba na ba la ki yo pe singa ti oni yango yo bima ya na ko te bima tani na bima kende na bima na ko kangate na bima kende na bima Bima ali bima ke na président mo etani ngaite au tika ko koka la jamais na pasi keto bana mama sangisa asa ngai ya ko fama na pasi keto excellent ako wa ni se ni wana o supa ako wa ma se ni wana tula moi ça tout va oye ba asa ya ndumba nina ho ba o patu kwa mo sa prophète prophète ni na na daction na votre prophète na aussi c'est na prophète na soupa on a ma relation on a tout na rodé quête na Suisse et na passé ce malade na Suisse na pichu ka kabi na Paris et là hôtel là pas tout sinzi ouais ma relation na ngai ma relation ka kai si ba sentir na ba simba ngai ouais on le ba oyo za relation ko ni ko ya ka souba fo moi non Galo Ari Ndonga la mwana Canada boni. Ah biso kalme ndeni Johnny ko kabengele kabuya. C'est bon. Ngami kona ngana kende France na kende pa ya mami Mbeka. Ah mami Mbeka pona kutana ba la douce de Bundes. Na ba Enisi kiala. Ah to kutana ba jise kiala na ba papa likiala tout bango tout une fois to kutana bango pona za na rendez-vous spécial pona bango. Ouais. Ah, Kijo. Bon, c'est bon, Nayoki. Kijo, Ndongala. Bon, ma Kijo Ndongala, nga mona yebi. Tona kitakuna na France, na yeba neto sola. Oui, entrez. Oui, nako sorote na sa prophète mnene, donc nazo kende sango blanc quitté. Entrez, maman. Ah, regardez nous. Naye biso na za prophète mnene, donc soko kitina kine ba témoignage na ngani fo yoma otam no repolele. Ah, yo bika kine koma kala ingam kala technique. C'est bon. Na ko rappelons na so na ndimi na ngai botala ngai ya.
Merci beaucoup. Bonjour, maman. Bonjour, papa. Vous allez bien? Qui met à 4 dans 4 dans le cours? C'est bon. Merci, papa. Ndenge au commissaire mon dimi au 4 dans l'ail. Tikete nguya na yo ezala esika yo le biete esika mi ba yemi sato bazali. Yo zali wana na sengi bongo. Amen. Samani no meme. Papa, en tout cas, si je n'en ai il y a vraiment. Nazo comprendre nazo comprendre juste les animes. Oui, pas prophète banda to lingana yo to comment vivre na yo nazo ko se sentir mal à l'aise. Plus nous ça mon bal na nyons par terre. Vo même mi tout kana yé. Nyons ata moko izo tambulizo izati. Même ba kopa zala ino wa mike ba pele zo ta poto par-ci là ndi ba ndai ko benga eza lisuti nazo comprendre te papa na ngai nini oyo sali po makama mobile na ngai ne soko ma par terre boy omoni ngaza prophète alukutete naza prophète on nzambe penda yebi donc so babi ki na Congo mobimba batanga ba prophète so naza premier te na oza deuxième ngando zo mona prophète ekonda. Ce que mon ni na ebisaka bino na église jour mona teyaka nabi bomoni ceux qui mon diminuer ça ressemble pas nanga ceux qui a mwasi ceux qui mba na sala ndenga ya mulili ba faire ne okita na ebisaka bino te na ebisaka bino oui na ebisaka bino mais il faut avoir conscience na teyaka yango c'est que mobile na yo azana bizaleli ya malamu te so ta lukila ko maka mususu boza protéger kasi na nkolo. Jésus a rapport na biso nyonso. Ayaka déjà pas son babiso. Tiko biso nini ezangi poto to remercier Jésus. Maman, obanga na tinabi ko za mwasi nanga. Déjà to solo laka. Et bisaka nga bien que ozana ndakuna libala, ozana bana misatu. Yo yebi ngamba mususu ba papi malu. Na mwasi na ye Solange Makengu. Batinda vraiment quelque chose. Yo zwaka yango. Nakosi nazwaka na papa ozwaka mais ceux qui na lingaki ote mais papi maluto matinda mais ngozwa ko douana mais papa nyoso la na boité nazo ndima ngo omoni ngano no to lingani te nano sembaka toujours na église na yoti mais na bonamize ki boité mais bandaka ka ngai na yo to komi mwasi na mobali makambu nyoso ebebi ozo comprendre makambu azo loba te papa na si ozo comprendre makambu loba te na biso bon Nabituba na biso ko continue mobali na yo. Ndenga azomonesa bongo mais a continue na mobali na nga ebisonga ndenge ezalaki. Pongo na kokonzima te na zeki bien na ndako na ngai lokwa to lingani ngo makano sa mobali na nga ekwe. Fama mobali nga siko ba donc bakomi kono bakuta troke malu bando kote na église wana eboni makambo nyoso ebebi. Peut-être oseki primo bo pona mobali na ngai obesi ba prière makama mobali na nga. Ninga pena osepela bongo te yo za mobala libanda yo za mobala na ndako papa ba na ngai siko ba no ba bo supo ba message déjà vie kitoko ozomona ki osko ko isa bien te na sali zua okumisa zua no sa okumisa olina komse baba hein olina komse baba papa makano komoloba wana yo ozokum fallait ngana yo amwasi na mbali na faut ba ke chéri to sala bo yo zo gangela nga puis ozokumisa mbali na yo wana mbali na yo yo ka papa limbisanga oza mobali na non c'est comme ça to boyana kende na yo ke ko mbali na oh papa na nga omoni yo sike yo olinga no ngai te po eza erreur de vitesse uzo mwate ke ngamo siko na vandesko olobi bona songi mutu oza mobali na boyo te na lingi pe na linga ka yime na lingi nde na zo apondé na za bie pa na yo na za pe bie pa na ye ye asunga mama na bango ye mtu asunga kai libota ne batela kai disko zo mona bango bazo ba oke eboni bando koti na église ya prophète ekonda makambo na yo nyoso ebebi omoni ke so bango suspecter ngabunga se kitoko te ça va kobanga te ngai na kolinga ta mbala nga boyo soki po okima libala ngo okimi ngana otindo na ngolo ke vanda pa Chico Masamba Banque Mondiale soki olingi pe ovanda pa Chico Masamba te ovanda te pa Oliboda le big boss d'Angola Oliboda Milandu donc ovanda calme oza mutu awalekela te oza mosi kitoko yango nga na yebisi yo ke zalaka me lobi na pokwa nga na koluka yo tokuta to développer yo ki pa msu bazana banda poto ni photo swana bango ozaka yo moko na vina
do yo ozaka yo moko na linga naza suna masu mususu te raso yo kinga bon ok madame mais nous qui nous attendons combien de temps on dit papa bon non qui bon nani bana basa kisasa nazali banda masbana bon protocole musokota la vie des hommes Matengunda ebisinga ke non ekonda nfuzaka yo musokota oui Ante ma pamboli qui message bonne scène papa bonne bébé qui message merci bon ngai lelo so yamba moko chéri obi na ba chéri nyonso na linga make toboyana na biso me yo za chéri moko na linga makasi obi yo ozaka yo ayama pamboli yango yo nazolinga butu oboma libala nokuna okoma na ndako nanga awa nana koma na ndako noa oui papa so kanti makambo wana okokisa muti ozoloba kaka o tozosaba donc tozosaba fanti na bia mobali na yo saka belo $500 pena zo akabelo $500 Bamiso panzanga sango ko prophète konda faux prophète konda mongo konda prophète naza faux prophète makapo zo sala ko prophète konda ezala raté la saine makambo nga zo yoka et pas ya bana oyokani awa eza dignité ozo mosena nzambe pona nini bakotengaka yo na basi moko boye oyo nga na yebi ba jaloux na nini bana ba jaloux ngai na yebisa yo omoni nga ko bebisa libala na ose yo lo ba ko za ndaka libala ozana bana 5 lo bana nga bongo est-ce que ngana nde na zoba ke oboma libala lokuloko tapana nga est-ce que olinga tika na désert lo bisu busamo kende keno aboma bala ba na kosala bongo te oza moso nga na lingi mingi kanga matoyi non kanga matoyi ndenge nini oba ba mwana kanga matoyi ndenge pe bazo mona yo e bongo ba yo kamba bazo mona pona nini mais je comprends te na comprendre te na ndenge nini na comprendre na ndenge nini bango nde ote bona ndo te kamba ndo taka na nda yebisanga mato sika no sola na mama Jennifer na sola ki na ye na papa edo amani na sola na bango makambo zo sala na normal te ngape na informa ki bango ekas mais je vais faire yo kango au moins ya banda ko boya pesa numéro na bango obeli comprendre qu'est-ce pour mamu yo zo sala mamu zo sala normal te posa mo sel na nzambe exemple ni no relaxa ba sel na nzambe yebisanga ata yo moko penza afete kona yebisanga mama basoni oyo mama basoni de bato ba kinga zo linga basi bele ya moi une fois mna quand on me fait ça moi c'est nda ko pour moi qui na ça série donc mon naya nazo ba contact moko et pas ma patience moi c'est papa Konde na Suisse moi c'est papa Konde na betele ki bongo solo ngabe ma patience na prophète wana atosho bokutani na ye makambo na yo kende papa na ko bo mama na bien au moins na tinga so mutaye ga liboso na hotel sema moi ma betambo ta na ça prophète solo ya solo mais c'est mambo ya solo ouais to sala ya contact ezaka bango moko te ma passé keto na Suisse na epesa ki les information na yebisa ki ma passé malabu pe na yebisa ki le support na yo papa tambola bia banga nzambe ana bazo kosa na un jour ana toki la leader azo benga nga prophète konda doze tsana senga bio ni na tsana senga ni nga tibe nazo te ba ni na saba miracle nzoka basango de Jésus ekendeki déjà ozoyeba te bon problème ya mo nga pe na yebo eko prophète na ye pona loko la kakinga ba mikolo zokende ni Paul ngola se mais yo ngala biso docteur azan so na pesi $70 ba kolongola yo zo na $350 $350 ba $70 ba docteur oyo bazanga sans sono ki na pas infirmier na yebisa ki yo si c'est comme ça lobelaka zemi ya mobali na yo
c'était comme ça ngana toyokana très bien toyokana ngana osala ngo te ze mobali nanga tina mobali nanga nga mobali nanga kutu ndenge toza boye tolala subisika mo te banda yoka basango sikoyo yebisa ngai na obandela nini mpo nga lobaki eze mobali na ngai yebisa ça va problème te le bana protocole plus de $350 et ne le bana bamosusu bakota makambo nga na lingi yango te nde nakokende boye koso nazwi mbongo wana te nga no toyokana te tokoyokanaka te mpo makambo mutu nyonso akoyeba yango na eglise koyeba naza na ndako epuis biro na nga eza na kati ya ndako yoso ozokaka bandimi baza libanda kuna bakoyoka nga no tongolongola zemi bongo yo yango te ke lokola yo olingaki nga ekoma na po obenango te ekoma bo ezomake yolongola zemi basalakisa kaka boye tolingaka mwana zemi ozokuta mosu mpe okosa mais zwaka mbongo wana nani aza libanda musalo passe. Oui, entrez. Oh, bonjour. Kamuke sukali, kamuke lengi. Tema ça. Obi mama bota penza, bota moi c'est Yes. Oui, vanda. Jenny, oza babota mle mno kombe. Toi 5. Toi 5. Yo moi boso. Deuxième. Yo deuxième. Jenny, pesa mbote. Bon. Oyeli mbongo no lobaki. Na ndi mbongo na mena epina sango musufu ena yebisa. Sango nini susu? Nga soka ke mikolo na sentir bien te. Vous sentez bien te? Mais là il bika. Mais là qui se met au pepe ça. Te prophète ça pena yibika piti. Boni. Na sentir ba malaise pour sanja sanja nda okutu lo ndeba mo timera ke nzela ala zemi. Na comprendre. Te zemi te. O ça son examen malaria. Ah, na personne bon ça c'est examen malaria. Te prophète. On dit na sentir eza malaria ti. Et cause à zemi. Zemi susu. Hein? Non, on tient beaucoup. Non, on pas tout qui est leader na Brésil. Si on n'a pas tout qui est leader, on pas na Suisse, pas Dadi Machuda. Ce qu'on a c'est bon voyager de nini. Bon, si on t'a dit ma pour voyager, t'es na bon voyager. Non, on a olongo la zemi, on a so olongo la zemi, wana après, tu vas comment voyager. Prophète, biso na famille na biso pena. Koko eba mama na biso atika mibeko wana famille so zemi ekoki kolongwa te atoza na 12 ans donc soko zwi zemi wana supporter ezambala boye ezambala wangani donc il faut zemi wani bota na prophète pardon vraiment so na longo lisa maliza ke konga na kufa Bon ça va problème est na pokwa lelo ba 17h hein ukanga téléphone tenga na obenga oyoki ça va. Ok, non, on va 17h. Faut que la prière pour nous mettre c'est ça le Dijas. Power. Ouais, Nzambe tamo moi solo boko. Kimeza kati na yak alongwa awa tia okoma na ndafu na bango koma na kimia na kombo na yo. Na lingi sango na ngai panzana ke na zali prophète ya solo. Amen. Oh Jesus. Jesus. Amen. Ok, madame, hein? Ça va pour ça qui. Mais c'est la peine. Dans moi, ça, c'est surprise, moko. De mon thème, dans moi, ça, c'est surprise. Il y a solo. Général des FAO, musicien. Général des FAO. Attendez que moi, colima bilamba ya basi. Mais ce que, non, on peut ça monter sur des FAO, on peut ça là. Yo zelanga, il y a ça protocole. Donc, il y a ça protocole, on peut ça yo colima robolo. Baka, prophète a dit peut ça yo coli. On peut ça la coli. On peut ça. On sanza bazemi on susu bonde na ya masu batute abo okanga porte
kombo na nga Rit naza tondolo nga Rit na témoin de Jéhovah lelo tosala maison na maison yango nasepeli kokota awa mpona pesa bino litato ozwanga tamite nana makambo osala tomi eza te totelamo mokanda ya Matthieu 24 toyoka ndenge kuna elobi mpo bakristo ya lokuta mpe basakoli ya lokuta bakobima mpe bakobimisa bilembo minene mpe bakosala makamwisi mpona kokosa ata bato oyo baponami soki likoki ezali omoni verset elobi boye bato mabe baprofete ya lokuta bakobima ebele lelo oyo bakosaka ke ngai naza Jésus mais eza bongo te tala lelo mabe komi ebele ndeko na ndeko azoyina ndeko na ye pede baolinga na bango na bango alors makambo eza ebele bato baoyinana bitumba yango wana eloko nayaki na ye lelo yango wana poto tosela omoni mpe lisusu totanga verse mo ya suka etikaki eza ka na Matayi 24 3 pe 4 totangi boye ntango afandaki na ngomba ya Olive bayekoli bapusanaki epai na ye kaka bango moko mpe balobaki ete yebisa bango makambo yango ekosalema ntango nini mpe elembo nini ekomonisa kozala na yo mpe bosukisi ya makambo ya ntango oyo mpe Jésus azomiselaki bango ete bokeba moto akosa bino te moni verse oyo nde elobi lelo oyo nde tofenda mokili oyo faux prophète bakobima yango kande bibelo bango tokokomona nzala maladi kotumisama ya ndenge na ndenge ya nzoto donc fo tokeba na baprofete ya lokuta tokanga makala na kati ya Jehova Nzambe na biso oyo aza Nzambe ya solo akolakisa biso mpo tozwa bomo ya seko. ezalaka tuna question parceque bafaux prophète yango elobamaka nini bafaux prophète ko toyeba bango ndeni po se par exemple ya moto ya prophétise elenga likambo eza yanga eza ya solo est-ce na kondima ete po alobi likambo eza ya solo siko naboya yango nandima ete aza faux prophète lelo oni po alobi likambo eza ya solo kasi yango na esalama lelo baprofete wana bazopanzana bafamille mama na yo bando botama aza ndoki te mais soki ayebi so makambo yo mpo tiango na motuki mama na nga aza ndoki bopanzani fo pa tondima bamakambo ya bongo eza bien te comprendre eza mabe bamakambo o mama na bino asali boye o papa ya bino aza ndoki ye moto aosala bino boye eza ya lokuta eza yango te tokoki kosalela malamu navanda na ndako te tofanda ndako te na bando ya ozwa yo toyekola bible oyeba ndambu ndenge okomprendre ndenge Nzambe alingi tosala po tozwa bomo ya seko nasepeli makasi na passage opesi nganga mo mpe na nsima na otikala ana meka mpe kotanga na ye bakokolisa sava na opesa yo mwa tracte oyo elobi bokonzi ya Nzambe ezali nini ntongo toya tolobi ya makambo oyo eza awa otikala kotanga ezaka ya lingala ya français te tenazaka na oyo lingala moyenga alingaka te ozwi rido ya ndako kotiki polele ezani ngai banda oyo eya nano mona te ngai natombola ndako donc oexpose nga ndako papa est-ce que soki okomba ndako rido fo batombolaka po poussière basalite bilo onyoso ebima libanda ntongo etani nde topemaka na butu bongo basola moto chéri mais nango lokolo chemise oyo otika na sengla pamba yaya telema wana obengi nga nani nalobi yaya telema nano kopanda eza nini
omoni osima na yo kupanda zanga on a bilamba otika sengle OK ko se changer boto solo soko osala yango sima yo kana on liboso sala bongo soko yé na longola ko na bilamba kupande ko yo monde wando longola mabona ngeko mini eza problème te yoka onga na loba na yo omoni nyoso to saki a ambiance o to sali a na comprendre ki amoti nga batei ngai ba parents nga batei ngai comment prophète aya opambola libala o famille na yo ele ata différente bandeko na yo ba parents no bayebi ngati aza ya nzambe papa jamais aza ya nzambe na nguya famille papa bandoki bazali batandenge na ndenge bakosangana kuna bawuta boye basanga bako attaquer libala na biso sœur lebi ngai batei ngai donc on nyos to salaki eza négative donc eliko lo bakende na bi négative eliko lo ba yo ko banda lelo zwa biloko na onyo sakati ya ndako pa bima kupanda oyo mafuta ngana kupanda oyo mafuta mo kubetsa libala ngana kupanda na lobi na yo kana mafuta ngana yango ekomi bo oyo mafuta ngana kupanda akoni bana ngo kufa kupanda okosa omoni prophète ma kosa na emission ya ndako na obima te kupanda eza nini Serobi eza nini ko bima te na emission boni boye ko kupanda bona kotiki bonzambe na ndako ngomonelanga Nzambe boni na emission na otika ndako te papa kosa tracteur kundolanga boni boye ko kupanda mais ata yo moko famille na yo bali ata 10 francs na ngai te siko valeur na yo nalobi kuna nga na zate tuka liboso da balia donc nakoma nani nalingi lisusu te kupanda kuna nga na zate nalingi te mpona zwi baconseil eza tanti Germain na Paris na mobali na ye tonton Chapi babengi nga koma yo obanda kosala nayebisi prophète ezalaka te eza pasteur na nga atei nga kupanda nga na okende na ndako na biso zongisa bolingo na nga na bima na ndako na yebisi yo mais nga alobi no nga na se retire na ngai zongisa bolingo na nga kupanda zongisa bolingo na nga na libere ndako benga prophète moto ayaki kopamwa libala bolingo na nga eza ba prophète te sepana bolingo nga na pesa banda 6 mois kupanda ofutanga nini ofutanga nini kupanda okobanga sœur lady nana pesa okende te kobenga ncerte kobenga ncerte Gaso prophète aye obenga e prophète na ncerte aza prophète sabino aza prophète ah prophète na otie ya yote ngai bon moyo ngote ke eza clairté merci papa merci kupanda okosana naza poso osimbo ngai na lobi naza poso osimbo oti tika okanganga na nzoto boye na simbi o ezali kati na ngai yango na lobi na eloko ete ngai na sosole kupanda kotika ndako te na bila kotika ndako te sikoposa na ngai na bima ndako botika na okanganga boye to soli na posa no ezani mais nga na yo déjà prophète asa fandisa biso ngai na boma libala na ngai na ye awa ondima ngo bien na misa prophète koko fanda nga mutu na posa na poko ale na déclarer 6 mois ngo ata zemi na okanga mettons yo lingo déclarer nga sikoyo na déclarer bien avant to se to panzana pona so ba conseil ya mikolo prophète ayeko balisa apamboli biso na kati ya ndako libala nini eleka kaka célébration ya 3 personnes ezalaka te kopanda ezalaka te oza pe obligé ozwi mbongo oke na famille nango oke kopesa nga bandako na obima te mais eza trop tard na kobima te papa ata ko bafamille nango baye ata obengi banani loba tracteur eokundola nga loba tracteur eokundola na ndako ndenge na bimi mama ngai na bimi mais quand na oya nakuta na kati ya ndako okosa papa onga alobi yango benga prophète na yo yebisa ke kupanda awanga niyo papa nga na ledi soko fanda na basi so bakomboli nga na ledi otambala mokili oyo bakomba ledi libala oyo nga na tika nga na ndako ya boye aokosana akolempa ye na bafaso nyonso kuna nga na bomi siko na okende apa nga nake kotelengana famille nanga baobenga nga na ozoba apres libala ekufa bakupanda babete tono ozwi ndako ya kitoko boye omikumisaki yo na yo siko famille nanga kupanda okosa nga na okepai te bino bisimi ya mai bino bakoko oyo buza na mokili oyo ya mbuka oyo bino butindanga na mokili oyo mpo nga nasalela bato oyo baza na baprobleme oyo baza na baka furuka oyo kuyeya papa
Sina mona kiyo. Ouais, papa Sando. Kota. Ah, papa. Batwa. Ah, oh, comment l'aura quitté nangaya. Wana ikuma kula tampe. Badem ukwe. Ah, Ngaka tampe nangeza la kaboy. Uzokumona. Oyu mabanga seki ya Golgotha. Golgotha. Papa, omoni ngai makambo pesaka ngai na yebisaka yo esimbaka normal. Normal. Nakosa yo te nakomaka na ke mama ba campagne. Angola, kuna bashiko masamba bayambinga ba Oliboda Milandu bayambinga na ke campagne sur les États-Unis et pas ya Papi Malou na ba Jetou Kambele bayambinga normal na ke na France. Dongi, oh national is usari ya mundangwa. Fondation, bato fondation Itela, fondation Dadi Itela, ndenge bayambaki nga na France, babi que non, oh ma prophète rotika été. Wow! Sikoyo, papa, mais na comprendre te mikolo yo makambo zo simba susuté. Eza simba te. Nazo linga basi bazolinga ngate. Et puis nazo zo ba tête moko no ça ne va pas ngabi non. Naza na nguya. Donc na yepa na yo papa o bakisanga susuma force. Pona ya lisusu na yanduka lisusu. Na yanduka lisusu. Nakende po nazaki na contrat fa nakende Italie. Ba Johnny ko kabengele kabuya bino ya ko sa la campagne kotoyo. Siko ezo simba lisusu te. So sale loko nfuna kende Italie. Simba. Tuza usara sikoyi wani zara kaka essay umona ke. Umona yango na misuke post kaka ngana zari. Wale zake say. Eza say. Siko ngana kukamati na kupesa yo. Wali naza kupesa yo. Papa. Papa eleka oya liboso wana. Eleka liboso po. Bamona pete non? Ozape naza kupeta ngoya. Ah, papa. Yo, turo yo. Ya. Otambola na jeep. Bino butindanga na mukili oyu. Tala iloko yango. Siko yango ya muneni yango ikomi. Kanti. Nakusanga na bino. Haken kukeni na ye. Nyeso ya kusara. Ah, voilà la Zaïroise ikela. Hein? Papa. Biso tusala kadikamo yope fomo. Namona. Nga naza ya pamba te oya za kusala likamo na kitweke. Nga tande nazari. Ondima nga nazanga. Ondima te. Osala no, osama kamunezo simba. Nifoza la popo. Kasi iloko ngana buso kupesa yo ikira nango ezali. Ikira nango ezaboyi. Mwasi akwa kumona ngute. Donc izai niki maya oyu iloko oyu. Yo zalaka nango na po. Poche. Mwana sa komona ngote. Akuteka kumona ngote sokwa monyango yo. Ubebi. Mwana mwasa mona ngote. Yo mokuka. Ah papa. Ah shaba j'aime ça ngo. Na kisa so comme donc non baka mukile comme kala ngam kala. Papa. Bongo biso tu saba nani. Po mukile isalami bangu basari biso be futu zari. Ouais. OK? Oui. Uyamba yaza kuya. Tala mona bino yekulelango. Kati butika yete akamba asufa. Kaza prophète nguye bakoko. Chekolo motokoli. Idu kabatuka. Ici siri. Papa. Kama tamatame na yokendi. Merci papa. Iloku na yebisi yo ikila na yo. Papa, faites attention na iloku wana mama mona ngute. Sokwa monyango yo komiri. Mwana mwasi nyosa mona amona ngote. OK. Ça va. Ah, Gadzabe. Turoyo, prophète. Ah. Donc, prophète, il faut que ça me puis. Dans ce logique. Ngana sari. Yo moko kumona musala o yanga iza, Hey. Maman Sala. Oi, bien? Onde você vai? Bien. Ô maman. Maman Zaki, maman Zaki, aqui eu tenho. Ah, você não se longe, então eu te amo. Você é? Aqui te vê aonde? Vou falar. Tem uma pessoa que isso não é. Não vai.
tondolo monde naza bonko ndeko nanga wandeko nanga vraiment pardon eza kopa biso mama na ngai biso bayebi te bombanga mpenza yaya yuka no te kamba ko nde ntana nde na konji nana ba problème moko ezolekela nga nde na isokorozwa nga ta solution te wana yepa na yo mpona mona kokolinga mamba kosambela mingi peut-être okopesanga solution na problème eza nzambe ndapesa solution yaya tondolo nde omoni ngai awa nando ke l'église a prophète mo prophète ekonda nando ke l'église mo pas prophète ekonda yaya prophète ekonda oyebi e loba yaya osambela kuna pe loba tika prophète wana kaka mukula libosa monanga na église na ye nayebi te so na église ne ba jeune fille bayaka kuna so bazala mabe kaka jour à liboso na kende église tokenda na mama prophète wana kangama nanga sepela nanga lokwa akufa otolinga naboyaka na ngai kutu naboyaka na ngai tondolo talaka kozala mwasi na koka okanga motema te kokabelanga bambongo kopesanga bakabe ebelebele na yo olinga profete wana tondolo ndezomonanga ndeko na militi oyo yaya nazemi nana zemi ya 3 mois ekenga 4 mois teni tondolo ndozomona ngai ndeko na yo nayeba te makosuka ngai sonasala nini na ndako bayebi kutu te nde naza awa doki siko nde naza boye nayeba te nasala ndeni profete yango azopesapesanga bambongo nalongola zemi yango asosala nini azopesanga bambongo nalongola zemi siko tikana okende kosambela elongo makambo osambela jeni okomi na zemi yaya omoni makambo yango bato témoin de Jéhovah bana raison nga so naboya na ngai biso koyoka matin na bombe nga mpe na mema mika na binga oyo le même prophète yana ozoloba soki prophète nani prophète ekonda oyebi le même likambo asali pa camarade na yango opesa nango epana asepela ni jeni tika nani wana eza makambo etali yo te nga na oloba nde concernant yo nde nanga nalobi jeni yaya epeso peso mbongo olongola zemi yaya oyebi bible oyesa biso ke mwana alipambole kuta epanza quelque soit ka oyo yayeli wana alipambole kuta epanza okende olongola combien baomata bangomba baoluka nzambe apesa nango bana so okufi oyebi kosala vi mobimba wana vi mobimba kati nozomema bombi makila te avi mobimba okende oluba olongola jeni okende kosambela tokende kosala so nini ya pourkui tofingisa mpo nzambe ya na raison bato mosusu balinga kosambela te koza baprophète oyo babimi mikolo oyo baprophète babengaka baprophète atikotaki nge mpa nanga tikotaki soko oyembaka moko ozwi resete jeni yaya mpona nini ofingisi nzambe eno bokende kosambela quelque soit bangamaki na yo yaya nayebisa biso okola mbikisi bafuki yango omoni ekobo bakima yango so otelemi wana te mezala makasi okweya elo moko atorésista devant ngo sur le diable nde orésiste avec le pouvoir mais devant le publicité wana droit ya okima wana droit ya okima sikoyo ozoluka olongola zemjeni so okufi so ozalaki mobali alingaki oyo ya solo parce que oza marie célibataire so alingaki oyo ya solo na nde okomi na zemi nga bala otyo na olingo olongola olingo olongola pourquoi lobi nalongola nano po abalanga no na bien si po esika nyongo ekomama so mwasi akomi na zemi fo alongola nsima babala ye omoni makambo yango biblia eyebisa biso ngana otelemaka na matie wana eyebisa biso bafaux prophète bakobima yaya soki osambela omoi ya prophète oloba noke avant nasambela ofo kopushe na ekomama wana na bible nini eli oyo asalaka puya balobaka eli asalaka puya ya kotuta asala yango na mwana esengaka barekomandaka ebongo epi nani serviteur ne biso azalaki na surplace eza te baprophète ekoma aobende na chambre omona biro pasteur ekoma na chambre ekoma na mbeto wana mbeto wana po consulte banani osimba banani yo po ke mitike mitandi na mitikaki te na maloba nzambe nyonso nde kotya likolo nango na maloba nzambe otya likolo nango tololosiyebisanga na misiko conseil nga na opesa olongola se miteke obota jeni ifobota comme ça ete aye okobanda ndenge nini oyebisa bango mobali nange eza prophète parce que prophète yana yo bala te nandimi te prophète yana bala lokola andikaki mwana ya bible elobisi ke l'homme s'élèvera une autre oyo olonaki yango na fo buka ngo loko yepa lonaki oyo bosalaki na puku nzambe abimiso na kwasa donc fo bobuka ngo bino mbali okoyolongola zemi te ya mwana alipamboli combien babalani balibala alliance bazwi mwana te na yo na nzela masumu ya ekobo oyo osaleli te bapesi mwana sikoyo ozwa mwana lipamboli wana oyo lokolongola ya na sens te ete ya biso bagene biso okende na église ozokendele mateya te ozokendele nde prophète amona nga navanda liboso na lati eloko mokuse po prophète pasteur atiangaka omoni ndenge futi omoni ndenge futi elongwe miracle na guérison na receve olo receve lipamboli ape receve zemi na libeli
okobota soki oyaki oluka conseil nga na ye biso olongola jamais akoparticipe na biso wana yaya okobota ofungola misu bibelo bato oyeba bona bilembo na basigne yango wana oke na église aloba no zwa mai osala boye tokeye mpona priere a 7 jours fo tokouche nayo kozwa ze poza kimia non bibelo ba biso na kondima na biso kokepa asa nzambe ya mabe te me kondima na onde kosalaka ozwa oyo nyonso eza nango epa nzambe kondima na onde kosalaka ozwa libala ozwa mwana ozwa nyonso eza na kokushe na prophète te eza na kokushe na paster te eza na kokushe soki na banini te non osali mabe na contre soki oyaki mpo na wana nga na ye biso oboye Bonjour, ndako basate ino makolo ndako bilongo nga na yebi bango te bato bazalaki awa balongwa biso tosomba bato bazalaka abalongwa bosomba kosomba bosali déjà combien d'années a 10 ans déjà avant je n'ai pas nana bango nyonso nani azaka na mwasi na ndako mosusu bake na bana na ye ndongo ozomona ngawa yo naza na émotion baprofete ozokonaka mosali na nzambe tala lelo na erai prophète amemi nga nzambe na nga mafane na libala na ngai nga azalaki na libala ndako ezalaki ya ngai donc mo mobala ya voyage aza papa bana na ngai tobotini bana 4 prophète na biso aye koloba ke libala eza libala na ngai te natika libala nde frère na biso na kati ya église aye kosepela na ngai tokofanda ndako mona frère tofandaka naokanga mpe zemi te na ndenge frère na biso aye kobenga na ngai libala ekufi alingi nga lisusu yango na ye na kotala so mobali na nga azali biloko na nga eza libanda na ye nakota kaka nasenga bolimisi nazonga ata ya libala na nga sikoyo naa na ndeko te naokende wa bandeko na nyonso baa na ngola balati nana mpasi okende te nde na kasi nafonaka so mabino ya ye mo explike mwananga pardon nana mpasi okende te nde nana bandeko te ana kisasa ata na église moko boye na vie na bino kosengela ngai soto kozwa oyo bana pa biso bato tozala to ovandi mpa bato komo obandela papa ya biso olie osolango te esa bien nzambe na ngai eleli mabe nauti kosalanga ata mokolo moko te naosalanga ata mokolo moko te merci nakilukaa ata église nakefana bapaster okoma okabola mobala bato zomo kolanaka bapaster so mama ye oyo explike nga nazoyebisa kolanda bakambo bazoyebisa yo te nga aza prophète oyo mpenza oyo nzambe apona kasi ndeti to nani misambo wana ozobaki nga nakoma mobali nga nakoma mobali ya misambo aya koswa etoka na bino epui yozala mobali no na ndako so mobali na yoki abengani okenda mosambo ayeli na lupango okondima tapesi na bise mobali na nga azali awa azoganga kaka eske ezalaka naye profete akona nini boye papa nanga ekolo te nga nayebisa yo ngai apart yo ngai omona l'action déjà na miso ya bandeko na ngai la zaïroise ikoki aza na Hollande ntango ayaka awa bosololaka te la zaïroise nasoka tosololaka soki ayebi makambo wana akoyokango te mpo esalamaka te yo oza mwasi na ngai nga aza mwasi mosusu taka nakosoki wana ngai nalinga kuta okoma libala wana okoma mwasi na ngai ya ndako bando olobango bando olobango na elonga ti sikoyo ozosalela yango kaka te nazozela osalela yango soki osalela yango abobimbaepa na yo jour na yebisaki avant nasalela yango ifo kende moko je epa ya oliboda milando na ngola to bashiko masamba banque mondiale tana itali pa Johnny Kokabengele gabuya so bongo babengi ngai ba Johnny Kokabengele babengi ngai na kei bongo général de FAO alobi surprise à ça là hein général de FAO ko ba surprise na azo général de FAO aza bina mpangi
ndenge aza mpangi mais kokanga no te nga na pe nasenga na mai na réception mpona sokolo savanga mpe na wasa appel mpo mapasi keto na Suisse abaki na benga ye mpo mafrancois elabo azoya boye atinanga biloko moko ekuna ibanda oyo neti tala bata fondation dadi itela na France basala bapromotion kokesa bien promotion ngana osepela nango libala na ngai yo eza bien basala bapromotion bongo na bo bongo no te ngona ayebisa yo blaki te ngona ayebisa yo kele osela mai na osela yo bangola nango tela ngai natiki telefone na chérie. Jésus. Ma belle, petit ma banga. Pardon. Mani papi malu. Ekona. Nina. On a poche na yote ya pantalon. Maman. Oui, alobaki yango. Alobaki susu nini papa nini. Comment ndenge boy? La zaïroise ikoke. Ya zaki témoin. Zaki témoin. Papa. Ça tourne tes maman. On peut se na gauche, on se na droite, on peut se na gauche. Ekona. Tu comprends déjà ni ben liboma. Oui, liboma yo. Yenan. Yo. Ye. Maman nanga Jésus, Nzambe. Ekona. Iwan. Dans les ponts n'intérêt. Oui. Continue. Amour scolaire, amour et abana. Amour scolaire. Amour scolaire, amour et abana. Titi, yangu. Makambo ngana omona oyo ezosama. Ya solo to alukuta. Nzambe ngana chuki wapi? Nzambe ngana terengani. Nzambe na ngai. Mama na ngai. Ofete konda. Ofete. Mama na ngai terengani. Terengani nzambe na ngai. Nazaki na libala na ngai. Toba profete kisasa. Atenga wapi? Oh nini nzambe, oh nini nga nazomona. Siko nazwi nini nzambe na ngai, nazwi nini.